Amen. Et prophète Kasso. En tout cas, biso a tozo nusu na kati ya mabele masantu. Biso ndeto yoko lukabino. Koloba ete toyebi oza mosai na Nzambe, Nzambe alobelaka yo. Me kotala mayima koleka na mboka na biso to sengelaki penza kokima na lomba nkoyoka nini ute pa Nzambe. So sala kana musalo obandaka na losambo te. Ozi ko banga ko banana losambo pona ne. Non, na bangi te. Dans ma période de Monsieur, Azobela azana mala mutoyo bobengi azoya azana makoki azali na maladi ni maladi wana zui yango na RDS mais moyena kota nyoso bawe bayebingai bawebisa bino ke sengela ki papa ya liboso toyebisa gaye ke akoyate abelaka makambu wana ebeba alobi ke papa akoyate abedi turu ya mibale avaya na yebisi bato ke to sambela zamba ko sala dika to sambeli deux jours troisième jour papa mususu akufa na ndenge azo ya na mboka oyo asi a uti ko kunda deja papa mususu me papa araye na noté biloko batongela ki yepe sali ni elongwe c'est à dire parmi ya biloko ezako la kisake zele za malamu te ata ye. Ata yete mec, c'est là qu'avant de me ata yete.
Na kubozongi na eto nende ba kiko yambaye. Na kuya na kuzonga e kuyeba batu ba kubela batu ba kukufebe ba akside ko salema ba masua na maye ko zinda pwete ba pape ba za batu batambula kana mili na milimo ya batu. Na lobi molimo azana mongo to milimo oyo kite. Ah azamu to milimo. Milimo ya satana ezalaka. Molimo ya nzambe ezalaka mo moko. Me milimo ba de ba démona. Donc ils ont un impact mon corps spirituel et cosmo ça les mains n'ont pas cannabis. Impact mon côté impact il y a oyo tozo. Il y a quoi il y a pas n'ont pas cannabis. Impact il y a quoi il y a pas pour oyo tozo c'est les gens qu'on voit yaba yaba tout. On a l'olive. On a samba l'olive. Oui oui. Des locaux samba l'olive qui est là qui ça y a un goba tout. Papa y a yé na noté tozo c'est là y a. Ceux qui y a yé des bokomo bokomona. Pape et si gagnon soit kendaka, batu bakufa, dede, bisoto zabana mike. Pape moussou soit yaka liboso, alambola kama bele ou ya Congo. Pape ou yaka liboso, alambola. Ma bele ya Congo, si le loto zama problème. Koya ya pape zama bete zama la moumo. Na batu bazana kaya satan, la koukoumi se zama lam. Bisobazana kaya nzambe za mabe pourquoi na boya kakawa na Congo roi Philippe ayate bandimaki ke yaya to lobi nzambe autorisé yaya koyawa na lobaki soki asali séjour na ye jour ya kozonga bokoyoka mama ya likamo roi Philippe tango aye jour ya kozonga bonagana to tile lobo nagana ezatombe tala na sanso yo. Pape François Zoya, na est-ce que tu vas couper la explosion combien de fois? Deux fois. Na sans Zoya, Pape Zoya, bongo mutu akoya kubiki sa. Akoya na kimia tu akoya na makeli. Donc, bongo ende Papa kota kimia na est. Tango baso benga mutu ke azam mutu ya modimu. Il faut ya na kimia, mais mutu akoya, batu baso kufa. Est-ce que l'un des matins, événement, il y a mon oiseau, il y a ma tubacoufa, mon toiseau, c'est pélazate. Ce qui va toiseau, c'est pélanagoufa, il y a bas. Les alimes à la montée. Ape, il faut aïe na kimia, kimia, père, ou yan ango, apipote. Yé mon consort, on aïe za kimiate. Si quoi, vous pensez kimia en dégénie. Afabi qui s'emboka, ambibi qui s'aïe mon côté. Oui, ça, la maladie, la maro. Na makolo tokotala ya yango atambola malamu ndenge batu nyoso batambo batambola kande tokondima ke ya solo ayena kimi tolo baba chrétien bazana en contre église catholique toto benga onu eme ya nini ya mosala nzamba sambila ka Yesu ndenge bino ko sambila ka Yesu azoya et puis azana on représenter église catholique pona ka limie me ya représenter wana toko pesa maloba ki toko te ya oyamba na mupaya Pape Azoya, le lingue ya mabeto kundi mate. Ce qui a zaki koya makambo ya bien, les soba sali ya zambe de toko la kisake koya na ye, les ali malamu kwete, tout ça batu ya molim, molim wa sondakati na baere, aye baka malamu nama, nama bebi soto zoba na molim, kasi moutou azana zo toko kritike nga, pwete azana zo, bisoto yebi, voyage na ye, na biloko aye, ponati awa tokondima yango tepe ekosimba te ah
vision de loin déjà makambo azana ba biloko azo ya ko imposer awo biloko wana nde sozo telemela avant papa ya to nyo kwa maka déjà bunaga na pisa kana ote est ce pisa na waka bitumba Rwanda bada botanga kombo akagami kimye zango te pape na ya kite suko nini oya sikwe ko sama po papa ye yangwana eko msuma be makaisi ngana lo dike soki pape ya ye azongi bokoyoka bibe bibembe na zonge li disusu okay. Oya ya pape azoya na baserekei bakongole bakoku bakokufa na koya ya pape na lobi oyo akoyeba kengana za musali ya nzambe na lobaka makambo ya solo akomona ya tokokoma na bade nationale na mboka oyo soki pape ya ye azongi tokokoma na bade nationale au moins nzambe asunga biso pape ya ye te wana tobi tobiki soki aye bade nationale bokomona yango na mboka oyo mutasa de la nzira donc tous les sous le miracle on le bat et n'évite ce qu'a vu qu'il explose les colos tout comme ça la demi tout pas ma colosa de la nzira ah nous sommes tous nos babas azo kita tout y a du bosso to kangela kaya nzira tout y a lobi to lobi que ba congolais ba lingimi mingi lokola ba njimi zamba sunga ye kakako akoma ye moko akoma akokoma na passe akomi mone akomi ne la mboka oyo ezamboka yanza yazambi tolu kakape makambo yazambi biso tozana makambo ya solo wa kolobe na kayangote me ya pape mtu ya bademo mtu azana mipepe mabe de bozondi bondi me eloko ya liboso yango yaona nyetu bible solo ba bobota botondi samuki pape azana mwana te azana mwasi te siko ye musali ya nani ya zambi ndaye musali ya zambi nazana mwasi nazana bana nani ayikikaka moninga ya mibale esengeli pape ndenge azoya boye ntango tozoyamba ye toyamba ye na mwa na mwasi bato nyonso bayaka minene bayaka miba mibale na mama esengeli mama ya kitambala aza azala tiko tokoyamba ye kaka ye moko Ce qui est déjà passé à Dodo Kambo, ça me rend mieux de tout le monde. Mais la catholique est déjà bon. Ce moment, tu as dit que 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 tu as dit Mais quand y a pas que nazo solo ba ya solo, tous les papes ya ya zonga, ceux qui ont commencé à vivre bien ouate. Bah Congolais bas se comporter n'engini, na makambo. Makambo ya pas se comporter. Pendant que papa zawa parce qu'ils zaba trois jours ils aibélé, papa kozala wa, quand nous on dit milimo, plutôt y éviter ceux qui milimo kozala, ceux qui kotambola, ceux qui kozala n'engini. Bon. Bah tu ne peux pas y aller mabélé ma santé, tu vas pas se comporter n'engini. Il faut monter na moto, aya aye bas que côté non sur ma papa bas tendaka. Pesa na koko okoso bible zoloba baba tena yo mibomba zambabo abomba yo bawo bazodi nga kuyamba pape za mabete ezali malamu baya baya mama beza te me biso to lobi pona nini toke bisabatu bosala keba biso to sabatu ya moli mo ba pape bazabatu ya milimo biso to sabatu ya moli Ya moli mukasi ba pape bazaba tu ya milimo. Depuis tout ce qu'on prend directement mukem mama. Tu sais toi comment parce que ça prophète. Tu dis que bosa pe bele na Kinshasa tout na Congo mobile. Est-ce que coco ça là que message aujourd'hui? Mutu musu pas Dieu. En fait musu pas Dieu. Mais message moko wana kaka. Ata 50. Ata 60 personnes. Mais froyé ba ke. To ko zo yango ata ndenge moko me. Lo lenye nyoso ya ndenge moko te zana moto azui yango na sansi oyo o na sansi oyo me epokani me batu bakotana ke na potoyo nde lobi ko ezali ata batu nyonso bazwi mesaje ndenge moko me ata biso nyonso tolati bilamba ndenge moko moto mosusu akotalaka miso ke elamba ya songolo eleki ya bango nyonso mpe nazolinga nayebisa yo ezana moto azwi don de prophétie Mais Aza prophète était. Azo sale la dot de prophétie,
mais aza prophète été. Ezana mutu aza prophète qui prophète maman, aza doté qui prophète aza Moussa. D'autres prophéties aza prophète été. Prophète aza qui Moussa, Moussa la prophétie aza don. Mais aza te construit don. Au commis prophète, bah tu viens sur Bazui, bah donc, bah ça va prophète. Prophète, c'est Moussa, Moussa là. Oyo mutoa sala, oyo zamba pesi asa, asa la makambo na ye nyonso et kozalaka makambo yamboka. Par rapport à la contradiction, prophète au côté lobi boui, prophète au côté lobi boui. Parce que on a makamba koya et papa wana. To yo ka prophète ni. La lobi boui, lobi boui, c'est l'eau, dengue zamba ye bisinga. Motomososu a lobilo dengeye zamba yebisi ye. Sigo na yebisi bino ke soki pape a ye a zongi bokomona bade national eske ba motomososu ba lobi deye national kele ke soba lobi ko yaya pape za malamu motomososu ba lobi e zamba be eske zana ba motomososu ba lobi ke ko yana bango ba ko yana a ko yana la sirike bon après message so yo ki motomososu pa bandeli ka message. Mais si on a un message, naba prophète mususu oyo boyebi ya minene ba mususu batinda ka batu kotoyo bazoyo iba biloko na zolo na zo balokola ngana kota ka télévision te me bango ba kota ka télévision bazoya ko iba awa ba kotisa ngona télévision ke zamba lo bili bango me nga moko na vanda omuni to sabi pote yo ya belenga na kotite me na kebisi batu bino peuple congolais bosala ke bana Kinshasa. Basali ya nzambe nyonso oyo zomona ya kisasa ebele bazabami bamiibi ya kuiba biloko ya batu bosala ke basoki bomunika mutu ere nyonso azana televizio soki azoloko alukumu te azosala kome commerce mutu azana biloko na ye abombaka ya soki ozosala commerce bomba biloko na yo mpona baiba yango te soki omoni ozo expose biloko na yo ere nyonso. Quelle question est-ce que vous avez dit? Il faut que vous vous bombardiez. Ceux qui ont été bombardés, ils ont été bombardés par la télévision. Maman, je suis dit que non. Nous sommes tous les gens qui ont été bombardés sans que vous ne vous bombardiez pas. Il faut que vous vous bombardiez. Papa, il faut que vous vous bombardiez. Il faut que vous vous bombardiez. Il faut que vous vous bombardiez. Merci, papa. Merci. Message au prophète Moko, à Bandeliango. Olobi nanga akoki ko yiba. Et ça la maka prophète a yibi maloba ya prophète mususu. Ngai na matea oyo na tea ka bayiba ka yango. To lobi nanu matea. Asina kanga ba pasteur ebele kaka awa. Na zana bato ba kengela ka libanda. Okomona mutu aye na telefone kana mire. On dirait azo suba ete azo enregistre. Après ko enregistre ake ko tena église na. Na sina kangi na ba prophète mususu wana. Oyo tokotanga te bazo ya koyeba lokola na zaka na mikro ba prophétie nonso na betaka bazo zwa yango bakotisi yango na télévision na télévision lokola nga na kotaka télévision mingi te bomoni ke kaka lokola bango prophète eza makambo ya masikite ifwa ya na makambo ya si kape na limbo liboyi ko prophétiser eza na biloko misato eza na mutu azo prophétiser satana azo yebisa ye makambo. Et ça, la prophétie, mususu yaka na mayele ya mutu yemo, kokanisa, a prophétiser. Et ça, la mususu yaka nanza, oyo ya nzambe soki mutu alobi yango, bo wanga na te kotika la intact. Kaka ndenga alobi li Yerusalem. De loko zomona ke, mutu azwi don de prophétie, aza prophète te. Et ça, te ke azwi don, ozo prophétiser, okomi prophète, non. Qui prophète est ça et loko musu qui prophète est ça Moussa la pote na yebi ko dembo la yango pote za domaine na ngai kasi mutu ayebi ko dembo la te ko lobake loko na zana do na za prophète non ba tu bazana do de prophétie za ba prophète te prophète est ça Moussa
mosala eza eloko mususu pe prophète eza ministère do ya prophétie eza likabo zamba pesi mutu ki prophète eza mini ministère faut ko tuna mutu azomi benga prophète eske eza na ministère okomona mutu azala ministère te alobi na za prophète non ki prophète eza mosala pe soki prophète aza na mboko oyo il faut aya na biloko oyo batu baza na ngote. Il faut aya na makambo yasi yasi ko oyo batu baza na ngote batu ba contredire ye na makambo nyo nyo so ye ke makambo na ye ji juste eza bongo soki mutu na ezali mabatu na conséquence ezali na mutu azo copier message ya mninga pona o kitete wa conséquence ezala kanzamba betaka okoki kolala lelo bosani ke okopia ka biloko ya batu nzambe pe azo tindi yo na banguna muke muke. Comment on a comme toi ça pour prophétiser à confier à voix soit tu vas boire que des yembasu soit que babomie na poa na poisson mon toi confie koi bagnon sur les alarmes en conséquence mon toi ça na biloko na ye avant koi ba biloko ya batute comme tu y vas pour la ligne prophète na y ba message à prophète na y ba poète na de qui ça na na ye bana ah mon inga indengi na soya na télévision te lokola na lingi du coup monté lokola na lingi commerce c'était yango moni na yaka ko fréquenter télévision te télévision za bisika ya kosakana la raté yesu tango ayeba na ka télévision za la raté mais suka suka yeba moni biloko na ngai ezobi mana likolo bato bakoji je na yo azolo bana munoko na nga na solo ba biloko na ngai ezobi mana likolo pe bota la carte oyo ezobi mana likolo ere nyoso batu bakubanda kotala liko ntelo banini ngonga ekoki to sala ndenge nini po ezaki carte ezaki ka po na bino mabili masanto mikumi ko bima mukolonyo so likolo likolo er nyoso elinge bimi ya so batu nyoso ba mona ya si ya si ke zo ya okay zamba sala kandeni soki azo prepare ko sala likambo fo apesa nanu bruye bruye ke batala ke ye problème na mboka ke biloko yo ezo bima pambate bikambu ya biezo ezo ya mikakatano nyonso oyo ozomona ekosila ngonga nde bato bakomi kolimba lokwa yesu kaka koya ngonga nde eza problème vizio esi emonani mosala tozosala ndambuda yo pape osi omona wapi ata ozolobaka nzambe aza na mboka oyo te pape azobela te maladi ya makolo na ye kaka awa kongo nde babelisi ye koya ya pape biloko ezopumbwa kaka na mboka oyo mama oliki toloba nini mama na ngai bato bamona ngai te ke swate nabundisaka eglise katolika nga naza na probleme na eglise katolika te tozolobela makambo yambo ya mboka koya ya pape na kati ya mboka azoya na eglise katolika te azoya mpona makambo yambo yango nalobiki ngai mpe naza mutu ya mboka nalobela bato na ngai yambo ya mboka ke koya oyo baba bobatama basirikiri ezo ya ebe mweza mba sunga ya te wana tobiki basirikiri nge oke Rwanda te puna ha? Basirikiri nge oke Rwanda te po afriki mobimbe kwa ya wati bongo ya zoke ndo Rwanda afriki mobimbe kwa ya ba braza vila bazo kata wati bazo kata bazo ya otala kaa ye bongo zolo bela ya pape mtu azo ya na Congo mba liboso na afriki apo ni RDC mama polo bananu afrika te afrika mtu ya afriki za RDC te motema ya afriki zani motema ya afriki za RDC basereke nyonso ezoya na RDC mosala nzamba sa moni biso ba bisusu soki tokobakisa tokoloba nzamba batela biso wewe tolobi boye mutu na mutu a evoke nzambe na lolenge na ye nzamba na ya liboso koloba te bato babanga te ngai eza ndenge tolobelaka me tolobi nde solo oyo akomonaka eza lokuta bajijaka mutu à partir ya makambo akolo akoloba ndenge na lobi boye soki ya ye eke bato bakufi te nde bokoloba ke aza koloba lokuta soki ya ye bato bakufi bato bakomona ke alobaki ya so ya solo soki pe pape ya ye te tobeti maboko ke nzambe alongi nde eloko nalobi biloko wana mpona kolakisa bato ndenge olobi ke bato baye bakoya ya pape eza mabe te comme tel message et outika na mosala nzambo azandenge moka na ba pasteur Dodo Kamba peut-être mosala nzambo iko kwa bango mais a to ko babango mo bazaka ko kwa na makambo ekutu ba ko ko mona va moni ko ya ya pape
moyibi penaka moni batu balukela kesika ya kobe koyibe la mbongo na ndenge pape azo yabo yimbongo ekobi batu bakoyiba bakota mifo batu bayiba ke moyibi nzambe apekisi yango nabi epekisami totika koyiba mbongo yale ya l'état pe bakonzi basunga bisi ba dépasse l'équipe. Alors, il y a un peu de dépenses et souffrances, il y a des souffrances. Il y a des dépenses qui sont très importantes. Il y a des peuples congolais. Ils sont malades. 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 Ils sont Afrique de l'équipe, on a quitté comme marqué comme naté. A boité. Ce qui papa a zo ya kobongi samboka. Il est ici na ekerenye bazana yepembe. Et sengela ki apesa kimi akuna. Na ekere, na ekerenye na risi bitumbe umeli. Mais papa a vendi atika ni kokoma na ekerenye te. Atika la kokoma na ekrisi na risi te me na kongwa wele. Est-ce que tangwa koya na kongwa kozonga maboko pam? Awa bakupe saye bilo biloko baoro na ba nini nyonso yamboke kukende me bakonzi batala peka ya ba ko mema pape za malamu te za mabete za malamu me batala pe souffrance to za nango me soki pape aye souffrance zo continuer siko ba peuple bakuzala mabe ona ni obenga ki pape Philippe nani roi Philippe ayaki me bolaga na tombe siko soki oyo aye. Il y a un an, en février, il passe à la macasse. Au moins, il y a un hôtel, mais la peau n'a pas été ici. Quand c'est le logo, il y a un peu de passe, il y a un peu de passe. Papa, ce qui est à la qui est à la chimie, il y a des bosses qui sont sortis, ils ont gagné. Il y a des bosses qui sont sortis, ils ont gagné l'aéroport. Il y a une équipe qui est à la chimie. Ce qui est à la chimie, c'est que je suis dit, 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 je On a pasteur Moussousko Yambaye. Maman, je suis un pasteur. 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 Je pasteur. Je suis un pasteur. Je suis un pasteur. Je suis un pasteur. Mais quand c'est passé, il y a un peu de temps. Et si il y a un bon goût, il y a un bon goût. Il y a un bon goût. Il y a un bon goût. Il y a un Moussa. Il y a un Zoya. Il y a un Zamala. Tant que le peuple congolais a un bon goût, il y a un bon goût. Mais il y a un bon goût. Il y a un pasteur qui a un bon goût. Mais Zamala, est-ce que vous avez un bon goût? Ce qui est en train de se faire, c'est que c'est là que ça m'a fait au tiki. Mais bon, oui, réveillez Moukouma, catholique Moukouma, musulman Moukouma, bangon yon soy, bazoke de Koyamba, pété bazoke de Koyamba, bon, bon, pe bateau yon soy, ba pasteur yon soy, y a réveil, bon, bah, qu'on dit, Koyamba, pape, bah, qu'on soit confusion. Amen. Président Dodo Kambaza na poison, pape na ya kité. Nana lobili, nana soki pape ayé. Ba oyo ba kokende ko yamba ye, ba ko soa konsi, ko fije sansa me muto alobi zanga ite mama. Pe makambo ya Dodo Kambaza na kokota yango te mama na boyi. Aza président ya église de réveil. Mama, na yebi si yoga na yebi sa ke Dodo zamba yebi yete, zamba yebi sonika futa bo lingina zonge. To solo la mayote na yebi saka yoka na ke dodo ka mazamba yebi yete zamba yebi sonika fu na lobate olingina bakis o baksa de malika ki na ba election sonia longo y a remplacer na bon ko le kisa na ko le kana election de solution election ya so leza ya likolo to ya se yo to ko pesa yo kambongo yo to le kisi yo esibi bongo te. Tu vois que ça gagne à Kagawa, bon voté, maman Yvonne. Peu au léki. Voilà ce qui est au léki, ça va le baguette, ça va le diminuer. Mon nom est au zone de Gauzana de Gambiarolo. Qu'est-ce que Bani va passer à Bako au sal?
biso bandi mitozo tala bino esengelaki batika gouvernement asala musala l'église catholique oyo papa akota akota biso ko contempler totalika soki papa azalaki na oyana ndenge ya bi le biso nyonso tokoti pona nini église ezali molimo église ezanso tote soki omoni lelo okomi koyawa soki nazalaki nzoto beno yawa te oyawa mpona moli molimo alo aloba yango molimo azoloba keno pasteur oyo ya reveille akokokende na biloko wana te omwe azai ya nzo oyo nzambe apakoli mafuta na biloko oyo wana akokondima te esika moko te papa akoma bazwaki mia ata esika nini papa oyo aliboso ayaka awa alimbolaka mabele oyo ti lelo toza na souffrance roi philippe aye bunanga na to sikotosela oyo papa oyo azoya na kozonga na ye ekoyeba rapport ya message oyo opesaki na 2023 na makambo ezokende kosalema okoko modifie mambolo baki avant mpona année 2023 to oprolonge lisusu 2023 natikala kobeta basoloto okay. Yo nanga totikala kolobela makambo ya 2023 tosukaki na yoka na 2020 tosukai nao na 2022 mais odediaki mboka na maboko ya nzambe epaki na baka yao alobi yo na ngai oyo namonaki yango na tuniti nazala te mais lokolo ezalaki information soo ekomeni nga nakozonga kaka papa pa 2023 esengelaki yo na ngai toleka nayebisi yo boye okay. Ya 2023 bato bakokufa ebele koleka 2022 wana eza message ya 2023 lokola nakotaki televizio te naprofite ndenge oye boye nalobakeno na 2023 bato bakokufa ebele le candeli va tout bakufa qui na 2022 va tout babanga ça et l'autre zo sala qui va tout bakufa masumwele et le qui ma bébé et le qui tu wana zo bo mabatu to comme na suka oyo ezali yo mosala nzambe représentant ya mabele masantu oza na carte oyo ko tambusa Congo ba tba ola ta photo na yo ba obika photo ezan elumina yo lotu za te lunga Yesu ndenge mama na biso alobaki abi pwani bataka le lunga Yesu te mama sozo le yo tanga bible tani na te chronique chapitre 20 verset 20 zolo bo confiez-vous à l'éternel vous serez affermis confiez-vous au prophète vous recevrez c'est-à-dire si tu es dans cela ya prophète Zambe na likolo okoza na fermi recite za na maboko ya nani oyoki merci pa okay merci